Satana Bamama, so to thank you, Bino. Lolo Sabasapatu, bagage Anna Bino, Lutikamu de côté, Loye Bake, motif Yali. Osala makasi sika tukumi na tango so tusali makasi te tumonisi bolingo na biso te na tata nzambe paska pea na biso soare spirituel loyeba ke eyali mutu asasukula elamba na ye na savon ya pamba eyali mutindo mosusu Oya sukuli elamba na ye na savon omo yali yaka mutindo mosusu nangwana mbote na kusenga bino binyoso tu luse prepare makambo yali ebele na nzela oyo tukokenda lubongisa mitima na bino Tukusenga bino makamu misatu wana yalipamba te. Benefisi lukumona na yango. Tongo sala makasi, tumoni sabisto yalibana nzambe. Musala yoso tu tukutumi sabino yalipwa boner na bino. Tu yalabana ya botosi. Wanda ba model musala yosotu lukusala nini yosotu za lumoni sake luyaba ndimi ya tata simo kimbangu binu batuluyana mwinda saluka sika mwinde yali